congodialogue.com. www.congomasolo.com. Kitoko. Obi Ronaldino, le king is back. Bolandara mingi. Congo dialogue. Francine Ngembe, mission à www.congodialogue. Maman Sikadi. Nzelambia munene ezali nzela ya life. Nzela ya muke ezali nzela ya lola. Suko yo kote ki nzela ni oyo kuna ba. Na kene ki nzela ya muke. Kene ki nzela ya muke. Ya muke. Yango kote na barrière ya somoni bingambe. Ya ingambe ba telemi ba fongoli buku ba kontrole ba tali ba moni bola munanga ba lemi. Ozana na musala ebele. Yango na lingina lo ba na nzambe. Tango doko sala bolamu bolamu na yo e koki ko sala makama minene na vina yo ya mona te bolamu ya Dorcas na Bible e se ku sakipe bolamu mosusu to sala ka to tango sala bolamu ko ima ima kata bolamu na yo te kontine ko sala bolamu kontine ko sala bolamu e na lokola mi mission to bandaka nga na yo mais quelque part on met quelque chose lemba mais tant qu'on continue qu'on vit et n'arrive pas à ça bolamu mais nzambi wana akopambola yo nzela bolamu nzambi akopambola biso nzambi akosama kama minene kati na biso pe nzambi akodefendre mabe o elinge ya kati na vina yo yango bolamu eza malamu. Bolamu et ça malamu, je crois que bato bazo sala bolamu et mission peso bozo landa yango kuna ezali grâce ya mama Francine Ngembe ezali bongo numéro 1 ya Congo dialogue ntika nzambe na lola a pambola yo toza ko continuer na mission na biso bingambe yango oyo monaki bana taki ndenge bingambe wana papa kuna na lolo toza ko luka kuna ba changaka. Elle moko balati elamba ya pembe, elle moko échangé e komi jaune, elle moko e komi blé, elle moko e komi vert, elle moko e komi rouge, hein? Toutes les sortes de couleurs. Toutes les sortes de couleurs. Baza ko changer. Bazali nikema pona ko contrôler. Eza lokola organisation ya pa président o basa na mokili avant o le kanaboyo o koma pa président fo koma ministre bo moto nde ezali bongo yango oyo na monaka una yango ne na kotina ki komona ngo yango tango na kotina ki komona nde nzambi na lola asala ki na kati na nga allo atali singai bolamu wana bonjour. Merci. Yango na koma ki na place o nzambe ala kisa kinga. Yango wana na lingi kotali sabana nzambe. Bola moto sala ezali ya pambate. Mama, quartier sika yo vandi. Place yo sika yo zali. Oza na poto, oza na wapi, oza na Amerika. Kotine ko sala bola muna yo. Kasi moto akofute le moto akobunde le ose. Eza nzambe. Eza nzambe. Yango to kotine ko sala bola mu. Place bola muna yo kofute yo yebi yango te. Nde bolamu mosusu yango wana monta ngo bafunguli buku ya bomo ina yeko mona bayeko tesa balo bitana ona ne ko kite me wana ko memo mba mba ngo ote me oza moto oza na mission ebe ebele na kati ya mokili oyo nde sika wana nde tudaki na premier étape wana bayeko tali sanga makambo wana tuyeko continuer continuer au kei balobi tano ne ko kite mais oliba zongi sa yo mais pourquoi bozo kusana balobi makambo no biso to kata te makambo leza li biso na biso e bango moko nde baye ba ko juger pour na mo ba moni armé ya lola eza ko bina eza ko yembela nzambe eza ko kumisa oza moto ya oza moto mususu tuti ka to continuer au kei au komi na deuxième barrière te ko bana ko kende te ba ni ko kende to bali ko kende to komi na deuxième barrière. Ah papa ma dossier papa ma dossier papa ma dossier na deuxième barrière na lelo bana nzambe ba yoka nga malamu ba oyo bazali ko salela nzambe o bazali ko kumisa nzambe to komi na deuxième barrière ba tutelemi to kuti lisusu ba ingambe mosusu ba contrôle ba lumi oh. Bon,
faut voir changer biso ba mosusu ba kokota ovana wana tange ba lobi to vana biso ba zira biso ba memi binga siko na place mo ba bandi ko la kisanga ba bandi ko tali sanga ba bandi ko loba tala bato baza ko kumi sanzambe tango biso to yaka na etonga na nzambe ko kumi sanzambe to yibi ko kumi sanzambe to ozako landa adoration na lola ezali fricasse adoration église nyo surtout ezana adoration ezana louange mba continuer adoration donc écoutez nous dans ce yemba baza ko adorer ka kanzamba nda ko moko mulai batu nyo surtout bafuka mi ba adorer nda batu bala tende ni bango balata ka kuna makama ko lata kuna makama ko lata oyo ndio to lata na mokiliza te be kuna oza ko changer na air nyo surtout oza ko changer kuna makama ko lata tomba so briller to baza ko briller baza ko ngenga lokola itwa kuna ko mi blé a ko mi pembe a ko mi boyo baza ko adorer nzambe salité o mona ki ndenga salité te très beauté façon baza ko adorer nzambe et le kelinga i makambo minene ya ona li ko lebisa ba siko eloko lelo na to suka mingi mingi na deuxième place oyo deuxième place où il faut n'amener qu'à expliquer bah tu es ébélé ouais expliquer bah on peut pas cela pour ban nzambe baye bakate ndengeni ni baza ko sale la nzambe ndengeni baza ko kumi sa nzambe ndengeni baza ko kende na église ba sala ka nini baye bakamote ba mona ka nezi baye na église ba mona bango oh aye na église ko kumi sa nzambe na ye ko adorer nzambe na ye ko sale la nzambe na ye aye pona moto te mais aye ko sale la ka nzambe aye ko sala pasteur ni moto mais il faut to sande mandate ya église wana yende aza lokola nzambe moko aza ko présenter na place wana d'ailleurs bana nzambe singi ko yeba que la bible ezo ko même que le pasteur azali l'ange de l'église que l'éternel dieu a choisi afin d'orienter l'église amen voilà yango wana soki ne musa nzamba lobi soki moto azali na posa et oyé pardon oyé na église parce qu'on adore nzambe zo songo lokola maseki ba tuzo bi adore nzambe azo mo lokola la pongi musa bi moto wana gumbi na chemise donc seigneur azana biso ba vrais adorateurs o ba ko adorer en esprit et en vérité OK yango wana papa mardosé tu es kokoma na place wana et loko ekumisa kinga et pesinga isengo na place wana nini na deuxième barrière baba ni ko tesanga bato bata ko adorer nzambe balakisi eliyo lobate ndenge to lobaka na kat na église awa ndenge bandi mosu balobaka te so to pese offrande na biso ba passe baza kolia mais offrande bo pesa ka wana nzambe aza ko compter yango aza ko pointer yango musala aza ko sala yango bible eza koloba na exode kuna tango bato bayebi kopesa offrande offrande ekoki kobalusa malédiction offrande ekoki kopambola yo siko banani bakolia offrande eza bapasteur mais offrande eza na trois nouveaux oyo ekosunga bato baofele baveve si on a nyonso tuwana bato baza ko adorer nzambe baza ko adorer nzambe baza ko adorer nzambe baza ko kumisa nzambe tango baza ko adorer nzambe nzambe aye ko talisa lo lenge nini ba oyo ba kumisa kaete oyo ba adora ka nzambe te oyo ba kende kana eglise yango na lobaka na ebandeli mingi bato ebele baya na eglise baza ko kende kaka ko sunga nzambe me baza ko servi nzambe te to sunga nzambe te mais to servi nzambe moto même oleki na passe mosa na nzambe ko mema sentiment na vino te servi nzambe bango bandimite batindi yo mais nzambe nda tindi yo soki nzambe atindi yo servi ye yende lobi ya kozwa soin ya vina yo donc to ko retenir que na deuxième barrière wana o ezaki nini na deuxième barrière wana badalai ko adorer to ninda ko mulai batu bazana kati na bao dore na oyo fafa oyo yanga eza ko beta na oyo bango eza ki som tonne moko buto bake yo ko bando na fulu ya bato soki yo mona nzambe
Fikatna qui bon zambé, bah ange, il faut pas tourner yo. De ma voyage au yambayo. Baya ko yambayo, bah protéger yo, bah me mayo nanzela ou baza ko kenyo. Poesa nzela lola, et ça passe. Au commun, diable, peu à ta côté de ma cozilla, peu au bout de la baoué. Vous avez l'an. Et en gros, bah ange, on va y avoir tourner moto, bah protéger, bah pas de la dengue nini, à coqui. Bah tout le monde est ténèbres, bah mon aïté, mais bah on ne va pas protéger ti, bah comme c'est place na Olinda mais d'accord bien. Donc tout le bas que prophète Kosemando, na Nzela na yo, vous voyez qui tente, y a comment na Nzela na musuma kamendo le kakuna, na Nzela na ngama kamendo ebélé, tout le bas qui te toque na ngona 12e volume, sauf que toque mbango, bah na Nzela mais bah koyo kamakamono, mais quoi le bango mbala mon konyo toute. Voilà, comme ça tout ça la boule. Le Lotosuka, le fils qui attend la troisième barrière. Hein? Le Lotosuka attend la troisième barrière parce que tu continues, parce que tu es là, et vérité, parce que nous sommes à l'obacadine d'une manière ou d'une autre. Témoignage dans Oyo et bon, tu vas mettre mes belles awa dans la RDC. Bon, pourquoi pas toi, on a besoin de milliers de personnes dans la zone d'habitation. Il y a besoin de Congo Dialogue, il y a besoin de 100% Yahweh. Et tu as téléchargé, on a fait pour imiter. Tu as l'issue à peu près de comme ça pour que tu passes à Niniba. Merci papa Mardossi. Il y a une deuxième barrière. Dans la deuxième barrière, tu es le cas. Tu es le bandit qui est le monde. Tu es le singa. Tu es le adoré Nzambe. Tu es le kumis Nzambe. Tu es le kumis Nzambe. Tu es le offrande de bango ezali ekende ka pamba te meme basta ali offrande ne eza très nécessaire na lola zakolanda nde ba ekola kisanga moto moko ayina punda wana ayina punda punda penda ya jaune ayina punda wana ayina kitunga moko bwa sopi lokola mbongo ya oh lokwa mbongo bibenda sopi wa place au bateau comme ça. Tant au fond, on a yaka soupa, on a un bisou de la dorazame, y a un moment de bananzame, ma pambo la maca. Zame a pissiba. Tant on a soupi à tourner. Et si quelqu'un est le kenga, le vino, le bate bananzame, bayo kangamalamu, place bazalina, Amérique, na poto, wapi bipane bipai, tant au kek au kumisanzambe, koyoka motute, sale lanzame, non en dengue na yo. Koyoka motute, poezana bateau et belle bayaka n'église. Bayaka kolembisa baninga na bango bazali ba envoyer ya satana yo mi mona te yo ndo mila kisaka na iglizi wana mingi non sale landa mbena yo o mute mona etindi lelo lingo sale landa mbena donc to ba ke msu se koza la kaza envoyer satana mais satana kote li a kote li pe donc ile ka msu ko sala moi si boza moi si na mobile mobile lingo sale lo ko mube so na tuli moi si na ngato pesa be ya kata to pesa mke donc sala o zo matu na mutima merci sala o yo za ko mute tena mute mapenda nde tango to komi wana kunda wana alimu lisisi bato wana badalaki na deuxième barre ba loime bo continuer nzela mino makamuna bino za kuna liboso biso to ko kata makamuna yote po za mato mususu continuer papa Mardossi so ko sale la nzambe continuer na vérité na yo ata ba fingi yo ata ba choli yo nzambe yimo ko nde akojije makamuna amen nzambe nimo ko na jije makamuna même oza ko leka na ba étape nyoso tu nzambe yimo ko na ko jije yo nde nzambe aye ko tali sangai alobi bo continuer to da ko kende na mona kindenge bato bata ko adore nzambe eloko ekamu singa nini na place ya deuxième point bata ko milo bata oui église dai belé na Congo bato bata ko lo bata to kene na église mais na ba église mususu nzambe ayi ben pona nilo bibo oui po nzambe zate na kati na place wala musala satana nde eza wala yo zo mona misala satana munde ngi musala satana za ndenge ngi ayi ko yakisanga ayi ko tali sanga ayi ko luba tala ba o ba lo kumsa baza ko kumisa ngaite baza ko luka pona fina bango ne baza ko luka pona nganza pete pe tala bango ba sangi singa na matiti ko sangi sanzambe te na matiti ko sangi sanzambe te na science ko sangi sanzambe te na magie sangi sa sale la kaka nzambe nao zalaka ta vérité no nzambe moko nde akopambola yo akokanisa yo
nzamba ko pambola yo akokanisa yo en tout cas batu nyonso oyo bazo sela nzamba na ninga bosolo nzamba continuera toujours okanisa la bango hein nzamba ko toujours ko continuer la bango donc nina ko ba mamite ko na Paris osolanda biso continuer ko sala bola nzamba ko kanisa la yo voilà papa na biso osemando tozo kende vers fin ya il y a émission à Bissot, mais tu vois qu'il y a une troisième barrière. Est-ce que tu as déjà? Tu as déjà dit que tu as déjà dit que tu as déjà troisième barrière. Et là, tu as déjà dit que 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 tu as déjà chaîne Oyo, tu as déjà dit Congo Dialogue. Congo Dialogue, et si en Amérique, France, Paris, Europe, Mobimba. Bola na biso na bolamu na bosibo na attentif pe na bola na biso malamu eloko ni na lingana lo balelo na 3e tango to keto kumi na place ya 3e to kuti pe meme lo lenge waka fo ba fungula ka ba livre ba tali yo makamo no pe da bien signé pour oya koleka ba tali ba mona ba li bon zila ka ka ba to moko ba ya ko changer biso ba mona na ba lo ba makamo na yo babani kolaksanga na 3e barrière bana nzambe sika yo zali bato nyonso to mona bango balongola ka bazemi papa mardosi tuzana musala munene na église na biso ba prophète lelo to kumi kokanga ba batata mosi banduki ba prophète lelo to kumi kokanga ba papa leki banduki non papa Mondo, c'est la troisième position, troisième, wanande siko nzambe ayeko talisanga. Nayeko kuta, place au bateau, balongola kabazemi, mabuaki, ezali kolela, na kombo na bango, fifi na bwakinga, mama Verona va bwakinga, mama Filo na bwakinga, mama Bonda bwakinga, moto Bonda bominga, même, ah, biso to yaka na église to lobaka te nzambe li, limbisa biso ya. Ah, tu es ko tubela. Yo oui, tu es ko tubela. Mais ko tubela ngo, to tubela ngo lo lenge nini. Donc troisième place lui passe bana ba. Ba bwaka bango bana. Ba to ba longo ka bazemi. Place wana essaye loko ba migoro do makie, bul bango yo surtout. Ba oganga na kumba ba to yo ba longo li bango. Yango nde kunanga isika yo zali. Soki yo yebite olongole ngo. Ko servi nzambe na kati na désordre te ko servi nzambe na kati na makila te bible lobi na genèse lobi tango kayen abel kayen tango atubi mbeli likolo abel makila na ekoti na ki ko lela pa na nzambe yo mwana nzambe oyebi osali mabe obomi mutu osali loko wana olongoli bazemi lelo omone bande ko na biso mosusu omona te bakomu na mikakato na nanda kwa libala tanga kokota nanda kwa libala zeme za koyate eloko boza koyate ah batata mwasi nde ba frenenga ba papa le kinde ba frenenga ba papa kulutu nde ba frenenga o eza ba papa kulutu te yo pikola ki litoni opikoli ba zeme bele bana wese wese omona bo bana badai bele na kati na ngoya papa mardos to mona ki awana vane la mukna tongo moto moko abwaki alongloze mikaka ya 3 mois abwaki wana siko bata bongo nzambe akopambola bango nzambe akopambola bango te nde bato nyonso tu balongoli bazemi yo mobali oyo yebite opesa ka basi zemi musala nayo kaka kopesa mbongo balongula zemi na lingi ko yebisa olandanga malamu penza landanga bien na lingi ko yebisa mama tata yo jeune garçon pobolobi tenga na lingi koboko la zemi wana te oza ko pikula ngo kobwaka li futa no iza ezali mwana wana meme ya in semen aza ko zila yo boko samba naye aza ko zila oza ko samba naye yango na komi na place wana papa mardosé na iko ko mwana moni batami singa place ba bwaki bana eke neke mulaye una on a botambola muke bo déplacer bo lokola mo pepe moko botali makamu yoso tu ozolo to komi lokola ba ange donc otambola na espace
Je ne sais pas si tu es un homme. Olongo la kabazemi, Luka Pasteno, asalo kil dami malam. Bible lobi na Levitique 4 verset 1 tina 11. Soko tangango, okoyoka Bible lobi, montonyo soto asali lisumu involontaire. Ye moko batindi ete, ake kosala lisumu ne, ifuaye bako mitumba mbeka ya lisumu na ye. Ye moko, paste atinda ete, prophète atinda été, apôtre atinda été, pasteur yé mo yo moto sali loko wana yé ba kumita to la lisumu no mala mala mulibosa pasteur yo pasteur ko wela ko zwa mbongo pe ko tiana posité zwa makambo ya moto wana atatoli wana sala ki nzamba yé ko baniko laksa komandengeni na kolimbi sabato oyo. Commandez-nous na kolimbi sabato tolobe a Yesu akufi pona lisumu na biso mais Yesu akufi pona lisumu na biso Yesu alobite to sa lisumu a kote lelo Yesu alimbisio lobi olobika osali yango Yesu alimbisa kaka eza bongo papa eza bongo te yango wana c'est que l'homme aura semé il le moissonnera mon frère ma sœur ozola nangai et je crois que témoignage oyo ezape ezape et conseil au nzamba zo pesa yo déjà conseil au nzamba zo pesa ça ne sert à rien ce que vous avez mis bota je crois que lelo to komi suka ya émission na biso musa na nzambe okota la caméra oloba na parole oyo et ko edifier bana nzambe poto boucler émission na biso ya 100% yao bana nzambe merci. Nous avons dit que to expliquer la place de Kobota. Comment le pasteur a la délivrance de Batouana. Nous avons un ministère de délivrance. Mais tant que yo kango numéro nanga ngoyo yo kango 084 09 81 0 64 60 plus 243 89 81 0 64 60 yo moto nzambe apesio motema malamu sunga pe musala oyo toza kosala sunga yango sunga penza ngo so nzambe atouche yo nzambe so atouche yo sunga musala oyo tobandi kosala yo tango za koyoka ngo nzambe za kobongola motema sunga pe œuvre de Dieu sunga po témoins eza nanu ebele tokoluba ebele ti na 12e place oyo toza kolakisa bana nzambe yango toza kolinga te na pesi mbote mingi na mwana na ngai mwana na nga kuna Claudine kuna na Paris na pesi mbote mingi pa Karine mwana na ngai ya motema nzambe apambola yo sika yo zali landa biso malamu na chaîne oyo ekoza malamu na pamboli susu na pesi mwana na nga kuna na Swiss mama na ngai Morina na pamboli susu na pesi mama na nga Amazon nzambe apambola bino sika bozali nzambe abeni bino kolobi ciao. Ciao, ça n'est fini pour l'émission d'aujourd'hui. 100% Yahweh et Komina Souka. Et Komina Souka pour l'émission Lelo, deuxième volume. Il y a témoignage, il y a prophète Osé Mando Nalbaki, Azali Bongo, visionnaire et église mission pour la libération des âmes mêlant en sigle. Voilà, pasteur Mardoché Maloukang, Azanra Ponabino, Ponakoufouye Ponabino. Vous êtes toujours dans la petite Hollande, Congo Dialogue, pour l'émission Lelo, 100% Yahweh. Ma critique, merci Nabino, Oyobo, Koumaki Bateba.
bokomaki ba commentaire na bino bo komela biso sous na www.congodialogue.com et ozala pe malamu bokomela biso na ezala malamu so polingi obenga et obengi na plus 243 89 59 30 878 plus 243 89 59 30 878 voilà toloba les sous nini ne toloba toujours que la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. C'est une parole de Dieu, oui, et puis sur conduit. Et puis, technique. Deuxième prise. Action. Merci, ça n'est fini pour le mission d'aujourd'hui. Je crois que si cette émission vous a plu, merci Mingi au Dieu tout puissant, les seigneurs à permettre que tous soient prophètes osé mando tous en bonne santé. Je crois que bino bozo komelabiso bokomelabiso toujours na www.congodialogue.com. Je crois que bah vous avez malam Mingi tous soient ba commentaires na bino tous soient ou ezali ba ba suggestions na bino et vous allez malam olingo benga pasteur Mardoché numéro 1 les affiché plus 243 89 59 30 878 plus 243 89 59 30 878. Je crois que n'a coupé ça, n'a pas allé gratter pour n'a pas remercier et équipe technique c'est là qui vient au four et au moulin pour n'a coupé ma moussala qui t'a coupé na cadrage tout ça qui bongo na et bongo Mira Kinzi né en tout cas Simba qui est Bilili. Je crois que montage Simba Maki Bongo pas ingénieur fils. Ingénieur fils, pourquoi pas Tobo Sanate Cordon, Cordon Trésor King Bukele. Voilà, Wana Izalaki vraiment pour Nakoloba. Merci Ming, une équipe technique pour nous sur la queue. Moussala Obosepla. Vraiment Nakoloba Susunini. En tout cas, bonne suite de programme na Congo Dialogue. CongoDialogue.com. Il va le faire en français, n'engembe. CongoDialogue.com.